Chers fidèles internet de Aerotech TV officiel, la chaîne de référence, bienvenue sur votre émission. Je suis là, votre humble servante Carmena Ladjo, la diva. Merci de la confiance, merci de la fidélité. Kandina le baraki, abonnez-vous, abonnez-vous à la précision, na ba détail. Là, je dis bonjour à mon papa Jean-Pierre Kabea. Nali sur le plateau, na maître Chorambo ma obébiki. Tous les ans, Congo bientôt à Zozonga, on a maître Chora, on a tous à Kokota, maître Chora, na plateau ya Aerotech TV au cours de la précision, n'a pas de détail. Voilà, maître Chora avec ça, avec ça. Bonjour, maître Chora. Bonjour, Aladji. Bonne. Santé. Ouais, santé, ça va très bien. Qu'on l'a comme prévu. Comme prévu, hein. Si. Santé, comme vous en forme. Danger. Paris. Ok, on te vendre, maître Chora. En tout cas, par la grâce de Dieu, tout va trop bien vraiment. On l'a comme prévu. Comme prévu. Si. Tout le monde savourer et moi on a Congo bientôt déjà et mon habité. Roson à tous anan. Non, bientôt on va à Paris. Donc tu as 2 semaines après on va à Paris. 2 semaines. Tete na kofanda sute na maman de 5 azole la mabe nazo manquer maman Denise azole la mabe na bana donc il faut na kina mona bango donc merci mingi na ebi ke batun so zolanda ngai na batun tu te dis mon l'appel soit benginga quoi ça c'est do ba journaliste ba maman nyo sauter apoto abika nazonga mo lobeli na bango avant de côté au mingi donc nazo obligé na ko zonga et puis makamna ko sala koto yo vraiment sur 100 80% des gens réussite donc nazo obligé na sala retour c'est que bi mambusel à 80% réussite si dans le ici mbinyo kitoko ya osakana te ozo idée te non cette fois-ci pour nazonga a fait la recommandation soit il y a président de la République soit il y a Vital Kamerhe Lwakani ni king ceux qui bango ba tia val de na yeko zonga siko pona vanda makamusko za nango na nzela bango ka so ba signer makambe vandi. Moni, notre choix de Vani na Congo, c'est que Congo ça va. Quand tu es solo, il y a jamais Kaboun, tout côté on a sur la politique parce que il y a politique qui est moins mingi par rapport à Mambi qui n'est jamais Kaboun na FCC au monde en dernier. Non, ils ont que des mabé, ils ont mariage moi on a séparé na ngote, ils ont mariage moi on dit que tolo barabaton soit dans la poto, soué na biso ezala que mariage on a fait koufa. Effectivement, il fait koufa. Il fait koufa. Si on parlait ça déjà auparavant. Peu importe nenge makambeleka ki ya ba sala ki ba makambo alliance ba accord makambo sous mais pour na Congo ezala bien il faut alliance wana ekufa. Pourquoi il faut koufa parce que bateau bazaki dans ancien régime bazo linga ko comprendre que tout est déjà fini basi basilisi bazo kanisonde bazaka na zo baté espoir ni zo pesa bango ou bien assurance baza nango pomba kwa kanisa ndengo wana alors pour na faire kanisa bongo te il faut vraiment Panzana, comme ça, monsieur Baye, qu'on la nage, par Brazzaville. Nage dans Brazzaville, pour Kima. Et puis, des commissions, le rôle a déjà, le président de République a ça, Yoki déjà. Des commissions, assassinat n'a bien malaki. Le rôle a besoin de en vigueur, la commission a mis balé, ma qui est aussi là. Pour Moutou, Zolo Makamouana, au monde à côté FCC, au monde à Moutou, le rôle à Emmanuel Chadar. Est-ce qu'il y a un Makamana Zolo, on a Congo à l'élo? Mais nous, les Congo, il y a 18 ans passés, il y a les lots, tout ça, sur la mort, phrase, mot, pique, et si comme ça, d'où il faut manager et koufa, et puis Félix Tshisekedi, le président, a pénal les devants en tout et pour tout. Mais Félix a travaillé avec la FCC, sa collaboration, c'est facile. Très facile. Ceux qui bango babomi en côté, biso peuple congolais, on va prendre maintenant parce que le peuple toujours qui gagne. Bazo zopena makamunyo soit mar et aussi la nango. Yo kasi bina na tongo moto la muka ki sasa siligi nenga siligana barotikala. Bato wa chamu ngona bakozala mba mba onzela beach te ko luka Brazzaville. Ego Brazzaville beto sto yo kani dia to signer bakor. Bo kimela wapi. Par rapport à propos jamais Kaboun FCC autorité morale il faut s'excuser na FCC. Il y a jamais Kaboun au moins à Koufa qui a s'excuser na FCC. Est-ce que vous montrez que ce qui est-ce que bango bazo tuna bazo bango na ko senga jamais Kaboun s'excuser na autorité morale. Bateau autorité morale a bomi. Bateau sous bateau bazo ba bomi na kisa sous ba famille bango le la katilo na est ba viola bateau azana ba pro est-ce que ba senga bango pardon. Moi na ye mo Kaboun na ba boma na kisa en plein jour ba senga pardon. On ne peut pas sentir que peuple congolais pardon, comme le Gassou pardon. Il y a un sabino qui faut qu'un mariage coupe vraiment président de la République, Vital Kamerhe. Donc bien mal à qui n'a assassinat et zabna na place à Congo au monde makamuso aussi. Si et le kabitumbate. Et ça n'a bitumba mo ozala na te po mutaza na signature mboka la sonde to loba wa se Félix Tshisekedi Tshilombo. C'est tout. Mais ba na coalition non 5 et 6 était fait après 5 ans de ba ko ça ba séparation wana. Alaji na poto to vendre attention la nanga na poto na ba Londres man ba yebi bambala muso zaki bala ni lelo.
na 12h na 14h ba panzeri mutu na mutaki nzela na ye soki tu libalo ba bale ba ke bongo ba tu ba yoka ndeko yoka na pa panzana po mi grave za wana si biso tout ndenge na zoro ba tu so za nango konta même wa ya kisasa mais preuve nango mona kitu ba pasola ke fijita ba mwacha efiji ya ce autorité morale ba tu ba pasola ke ezaba manani ba congolais ba fona tipo linga so loko quoi mais bango siko par conséquence pour na relaxa ke ba ibi no makaba osate siko ba tu ba pasola ki ya bango ya président Félix Tshisekedi ba za identifier ba ba pasola ki autorité morale ba za identifier te ba tu moka ba zakanda mais bango pena ba lati PPRD ba efiji ba pour ba ko pasola là il faut poursuivre Salama c'est ça. Salama. Par rapport à Metz, il y a Basango, Basaki Metz, Nastat, tout le monde président qui a participé à Metz. Mais Baza Bato, Bazo, Télémé, de gratuité à président, Balingi, et Salama. À quel niveau aussi la Metz? Au moment pour Relaxabino, que le président de la République, c'est l'amour qui prime. C'est le Congo qui est devant. Pour naïe Congo, n'a pas Congolais, n'est Baza Bato, Yazo Kanisabaz à la Malam. Et ça va pas, mais c'est frigolant, bon, ceux qui frigolent, ceux qui n'ont pas commencé. Il y a beaucoup de frigolant, le Balaka, il y a beaucoup de Pesanga, tu vas pas Balaki. Alors il va qui dit Bappé kasi batoto la ngaba tana la kaki Bappé ça a été mais aujourd'hui moto ya ndima kité moto ya lobaki tozana vérité des urnes moto ya hôtel mais l'école gratuit moto hôtel APC jeep fala boya le baté na ozwa tenga sango na ozwa te tala nenga zo pusango jeep asika blender les sous pour nous relaxer bino que ce sont des erreurs politiques. Yango moi nazo bana baza na poto et heureusement on a zakolo que la plupart des gens qui sont en Europe batangité ce sont des sorciers bozobo le la président bengi mama ndoki ndebo comprendre ma langage na biso pour biso zakolo badaki ce sont des sorciers batu batangate nous avons un sérieux problème pour baza maele oté bino zo finga ndeko la bino ndeni mais siko le lotango président bengi mama ndoki on a compris ce sont des ndoki d'hier aujourd'hui avec Tiaboko basepeli. Alors c'est ça le politique peuple congolais bon ba qui na trou wana o bon ba qui na ba bêtise wana lo ba lobi na bangoni normalement fa lo bana yé frigola mbongo il fallait le ba boy erreur ezala na sepeli parce que lobi abani na Martin Fayulu yo moni mata Fayulu ba ki batala mu bata ya vérité des urines vérité des urines na président Marie de nuit na ba femme de nuit na des urines na ba président Marie de nuit na ba femme de nuit yo moni yaki makamona na batu na po ayebisi bango ke makambala mu ke c'est sili kufi sili le total la Congo liboso c'est ça le discours alobi bien amoni bena ke il faut to sangana oyo musulu kwa liko sangana te réunion moko zaki lobi na Gombe sika na zalia Cyprien ya Fayulu pas zalaki ayaki na réunion ngo donc mbongo ebimaka Fayulu mutazo mais Cyprien za na place na voilà l'amalgame. Mais Martin Fayulu passe à qui conférence mon appareil au kaki monté conférence ba yo bana bazayi kuna ka batabandundu mais conférence on va dans la bazaki benda batino so bazaki zu batabandundu ka ni est-ce qu'il va batabandundu po mutu asalaki batikali kaka yena o muzitu bango batikali kaka kuna na lamuka kasi batabandundu wana eza ilokola bandundu muzika parti eza bandundu muzika bandundu musique on a kabata bandundu bazakuna et puis batabandundu fuba silika makasi pona Martin président des urines président de nuit et Marie de femme de nuit na monozitu parce que bango bazolo makamona mais batela ki kwiti batela bandundu batela omuna eloko moko za ko bongate par terre mais bango bazala 18 ans na pouvoir batande ngona ba yebe na poto bavandi boyambi bango yango na iso inverse des valeurs na Congo batona ba ko mériter ko ya ko tetele matana na poto ba lobate parce que bango ndi bazo faire partie na couturerie ya mboko Si. Ah oui. So par rapport à voyage à mon compte, va tourner à Salio Mounion voyage. Kitoko va tourner mon compte. Babi va sali Bulan, à sali Neuf, moi ça a 61 voyages. Et ça coûte mon kefa qui a 200 voyages. Si. Parce que tant qu'il y a voyagé, tant qu'il y a contact, tant qu'il y a investisseur, tant qu'il y a mboka na biso na libande des andengeni. Parce que mon compte mboka na biso moi il est l'autre espoir moko. Naïbi qui va tout soit contester mais espoir moko ils ont mis tant ba moni Félix qui a d'autres tambola part au bibiso neti biso ba congolais toi na 100 congolais tant que moni Félix lelo akutena Angela Merkel muito sepelite pour ba yamba président congolais te akutena Donald Trump tout sepelite tout monde na Congo est représenté hôtel sous akutena na Emmanuel Macron tous les présidents du monde. Pour biso Congo est représenté. Au moins tu as fierté. On te voit nan président congolais. Et nous côté quoi yangwana. Parce que nous voyons ba 120 personnes. Bato ba vana na pouvoir pendant 18 ans. Ba dépenser ko to combien bino botanga raté. Siko bo muté mabe Congo bere ba Congo na yeba raté. Donc de quoi na raison. Mutakangi o kacha ça qui o tikalo ganga na sima. Bato ba lemo pendant 18 ans. Bozolo ba bango rien. Vous ne reprochez de rien. Mais aujourd'hui pas même une année beaucoup me reprocher nango. Mais na une année saute mouton école gratuité. Te 61 voyages ya ko luka ko bongsa moko okende makambe belé
Quand on vient, on a 120 personnes. Même Donald Trump a tambolaka bongo, même Emmanuel Macron a tambolaka na batunyo ce gouvernement mekenda bongo. Pour na batna dans le domaine on bazo kende. Par rapport à gentil gouvernement, on est bête qui pas batazaï. Lokuta. Wana yete gentil au bête à gouverner. D'ailleurs, il y a un truc comment beaucoup bête à gouverner pour échanger les tinines. Et ça nango yete batwalanda qui mange lokuta gentil na za bongote et puis si ka bête à garçon wana congolais le ko la biso bandokimba da ko na batwa drapeau ça y batama seki wana batamikila mbaki wana est-ce que yo ndimi gentil ko kele wana batu ba rata vie ba aigri bango tie belé bongo pona ni bon tazaï. Kasi pona ko lakisa bino température toza na poto yango wana bato bino zo s'attendre ba noko na bino ba ya na bino bandeko bino zo s'attendre ba na poto ke espoir eze pa na bango ba ko bongisa bino tala comportement na poto do bolongo na bino espoir bino ndi bosala makasi bo yakuna yango to sala campagne moko il faut batino so na poto oyo baza to moni ba baza normal te surtout mingi ba combattant il faut to ba yao bino bo kende kula ko refa na poto bo ça change faut ba yao faut ba yao bukangi bokechu neti bokechu bukangie eso bukangie odombo bukangie nani susu wana chaka makele zoro bukangie bango tout ba yao comme ça tout ce que bateau baza normal ba ke na place wana bo mona ki y a un changement si ko yana ba pesa facile bon pas ba ya bon kuna ba osani pasa le lote bafanda na bonka ko sala ba vidéo ko finga ba kasi mo combat ilingolo ba impoli mal éduqué mal appris kasi makambo ko sala yango wana si yango wana mama iloko msweza kuna te bon nde ba finga ko normal est-ce que ceux qui na lingi mutu te na ko finga bazo finga ba mama ba papa bazo finga na bana na niveau moko okozo idée wana eza éducation yango wana poto yango wana non. Par rapport maître Choramo moza vieille héritier watanable ou le lot on a sali partout na YouTube ba publication buzo bana habité tant que mobali wana bandi kwa basi okolo bani pona non mais héritier pena ndinga za wana isa délire na ngana kolo belote isa délire na poto za kabenga ngo délire batu musu bata bilamba batu musu baza batu ya nini ya ba camion ba voiture batu musu baza batu ba chèque to kula yepe délire na moni za makamba basi okuna ne ndengeni asalo kwa deska do ye basi kaka tina niveau wana te za ngo normal makambo tozolo bo ba arkeli ba salango batu nyoso tu na monde entier ba salango eza na combattant moko za na Londres baté na États-Unis balakisi pena na mwana mwasi azo sala makambo kutu impossible to limbisa ita bongo héritier nda komi satan eza normal et puis normal na ngweza nini mwana mwasi wana abot biso toka sabota ndoko abota te azana mwana te abala pe te célibataire siko bakuta ina mutu wana mena yebike mwana mwasi na mtazo propos na ye alobi ka bala na ye te abota na te tout bakoseli donc ce qui mutu asa lobi ndenge wana c'est que d'accord bo siko likamuni biso tozo bunda na pote komi mutu abi pe na carte église na seka mabi mutu abi na carte église dimanche tanga bi na église tindina ona image héritière o sala nango nini o to ka makamazab donc eza makamoko non événement mais en tant que humain na kolo baka ke atelema en face du monde asenga pardon ningi moi on a sali parce que moi on a na omina landi ba image moi sali asengi pena pardon ke balimbisa ina oyo lekaki certes yango eloko ezaki makaska yango wana asengi bango pardon parce que eloko eleki maka po mutu pas sala makamoko mutu pas sala bo santu wana makamoko wana poto kuna zanete wa muno ndeye makamoko mbali ba sala basi na poto wana oyo richard les amuke ah voilà bango penza bazoko abuser kutu trop grave bako bota bazo bota pa mpamba kasi délire tabe ngo délire mutu mutala nenga sala makamoko pona nga soka 5 peuple congolais pardon c'est fini avant une seule musane nenga mi ange mi de moyo moko holoba mi ange mi de na makamba mwasi na mobali makamba za na kashote batu na ngai bato bolanda image oyo nani basi bache na kasho po achali ba moni mitakala na bango na internet nani et ça va makambo te mais le quoi tout ça ba congolais biso za na mo ba tabou moko boye et ça na makambo susu beaucoup mona na te yango to bi asenga pardon asenga peuple congolais pardon asengi ne peuple congolais ba mama surtout et puis s'il peut le quoi moi si mo ka reconnaître les wana asengi ba pardon où est le problème l'état peut que dans la justice moi ça ndimini makambo ça bala na eta bota na eta batali ba charge zate mi ange mi de moi bimi na ye wana to tambola na ange mi de ma bimi na kimia. Mais wata excuse toujours dans le peuple congolais ça la bien pour et le rwanda batumsu bali ba récupérer ango et comme nos musique ko beta suna potote to robaki ni ba musicien bolo bani obino bosana banda ko no ya sala la différence des années bo komi ça batonde mutu akomi demo moko boy non et ça makambese leki et babenga ngo c'est leki déjà et ningi ça déjà dans le passé donc héritier torse bombé toujours continuer musala na yo mais tout en demandant pardon aux Congolais surtout maman ba mona ki image wana na bande ko mususu o ba sepe na ngote senga bango pardon en plus continuer musala na yo mi ange mi demande yo mozolo et continuer na ngote mi ange mi demo yo mo bien
ba retenir kaka passage nanga na kisasa na sepeli mingi parce que na yaki nakutani na ndenge na yelaki ndenge pene salami nakutani na Vital Kamerhe Lwakani Nene King ayambinga très bien na mama Mida Mwangasa na il na bango to développer makambo kitoko pona surtout pona ba sportif baza na diaspora yé pena za un peu chaud pona makambo sportif baza na diaspora donc il faut un grand travail salama na diaspora na ba sportif bandokité ba sportif quoi faut ça un grand travail pour ba combattant ba baza raté wana bango te donc un grand travail ça la manakute na gouverneur de la ville Gentini Ngobila Kini Bopeto ainsi mais vezaka slogan habiter zo comme en application do fait côté en application on mettre jour à na ba boulevard ba selteza na ngokaka bino obi bino mabe na bino abotretaka mingi ba conséquences no cause fulu wana banda 18 ans bukaka lelo ndi bolibolo ngona Bopeto non kasi fu Bopeto malemba ko banda na moni ba ko mucha déjà ba fulu partout ba tourno ba zocha pona ba fulu bacha c'est déjà bien na kuta na suna ministre sport les lobby na kuta neto sur la qui a mosumba avant kende ainsi de suite na o etikalaki alors tout va bien maintenant et puis na likamna yako sala pona honorer maman Denise première dame yaza moi c'est pas sportif nyo soit liboso mokili ba nommé première dame donc ayaki makamne sili et puis quoi encore il y a quoi encore na yako la makambo famille petite sœur za ko bela mais siko ça s'améliore déjà à bientôt dans 2 semaines on va na poto avant en France. Mot de la fin. Merci mingi na batno su balandinga ima sananga chiko fere mabele mame entrepreneur muturanga na leliango mabe Washington grand prêtre grand pays na sepeli ya mingi merci na Teddy Mola merci vraiment na batno su azolandanga surtout Erotech na mon équipe a on a Kisasa vraiment ça travaille. Donc ils ont travaillé pena ça marche ça bosse ça passe. Ne ba ça casse pas mais ça passe il faut toujours que tinde la bango sur matériel ebelé parce que oyo tinde eza ebelé mais eza ebelé mais ça ndenge tozo kan to moneli na kinité le bakisa ba ya brawana bakisa chasu ba moyen pour neboza muta ba moyen Erotech bango basala musana bango malamu en plus mutunyo so la ndi image oyo merci vraiment c'était maître Churamboma l'imbattable et la bosani bana Carmel et Carmelia Chrissy Mboma Melvin Mboma na Luanda Denisia na Paris Blessing na Paris Maman de 5. Ok, merci Maître Chora. Merci Nayope. Là, tout ça qui n'a Maître Chora, moi, il y a propre à Maître Chora, Mbouma, dans la barre, remarque, tout bas reproche, numéro, on est à nos comédies, pour ça, bien. Là, j'ai dit merci à Zoa, d'assister à l'émission, le Lobalobi, Bobé la vie, le Bé la vie, tout ça qui n'a Zoé, le Bé la vie, les Macambos. Ah, je dis merci à toute l'équipe technique. Je vois mon papa Jean-Pierre, merci à toi, merci à mon caméraman, trouvé mon ami de tout le temps, Jonathan Sanga, qui derrière la caméra, pourquoi pas mon réalisateur, Andy Lumissa. Merci à toi. Quant à moi, Carmen, on se voit sur un nouveau numéro. Bye bye.